Batu balobaka, batu bafingaka, mona seka batu. Baseka batu makasi. Ndeka balobaka ke tobos babosa na source. Te mona ta fleuve Congo, ya na source nango. Fleuve ya na place banda po koma munene ndenge wana. Elo mona loba na yebi yote. Na mona yote. To sala ki camarade te. Dans les vides kaka o benginga nga na yebisi yo omoni kutu ndeza boye maman mo a traité ka boye keno ke ko traiter na ye. Après un long moment des auditions, voici le moment des quotidiennes. Pour une aventure inoubliable, ils vont profiter de quelques jours avant de rejoindre Malaika House. Les 60 talents de Madjabou Talent posent leurs valises à Zanzibar, sur des magnifiques plages, une vie de rêve, dans un hôtel face à l'océan. Contre toute attente, nos talents feront face à de nombreuses surprises. Désormais, ne manquez pas les quotidiennes de Madjabou Talent à Zanzibar sur YouTube et nos chaînes partenaires. Merci, joueur libre. Donc, c'est que la comité, vous signez contrat dans l'AI. Mais pour vous, mon bien, vous avez la scène de mon corps. Sarato la TV. Vous abonnez. Vous avez contrat dans l'AI. Nous avons signé la Baxa. Nous avons 10. Il y a équipe. Nous avons Suisse. Il y a Messi. Il y a surtout, il y a Barcelone, il y a le monde entier. On va dire la femme et l'homme, ils sont dans le monde entier. Tous abonnés, na Sarato la TV. Vous avez un contrat dans l'AI. Merci à vous. Bienvenue chez Saratola TV, Nabisika Nyastou Bozali Kolandanga et Wabino. Saratola, votre animatrice des émissions en ligne en tout cas. Un grand merci à mon équipe technique, un grand merci à Bandeko Nyastou. Oh, bah, soutenir Kanga et puis bah, remarque Nabino Sala Kanga toujours bien. Vous continuez à s'abonner massivement sur votre chaîne d'actualité pour ne pas rater à ta actualité mon côté Abisso. Nous sommes dans notre émission Zip Zap. Oyo bongo to yambaka ba artiste comédien ba musicien to so la makambo nyonso na kati to na branche ya santé plus beauté na kati oyo bongo to yambela kango pe ba mama ba papa to meka ko solo la pona ko sunga biso nyonso oyo to zali bongo ba congolais pe bandeko bazali banda ya mboka balanda biso. En tout cas, sans plus tarder, na yambeli bino lelo invité na bino na kombo ya Karine Yamado, oyo azali bongo actrice comédienne bandeko ebele ba appréciakaye partout dans le monde. Na ye longo to komeka ko solola sur sa carrière professionnelle, to komeka ko yeba un peu biographie ya Karine et puis to ko solola na makambo etali pe ba actualité oyo ko tambolaka na ba réseaux sociaux. Donc avant de présenter bino invité nanga, je dirais un grand merci na ba sponsor nanga, balobi Madjabou Gospel, un grand merci na bino, un grand merci na équipe technique nanga, ingénieur 15 Basele, Paulin Mukendi, mona suka ba Mukendi, na moni pe bon de livre na côté à régie kuna na pesi mbote. Un grand merci à mon mari Oyati Karangate à chaque fois zala toujours wana pour na ko pesa moi si na e makasi na musala. Un grand merci pe na famille nanga, mes enfants. Je vous aime beaucoup. Pourquoi pas na Tata Po, pourquoi pas pe na maman Jenny, Beta Industriel, moi si à Pembe. Na mon arambala moro président Charles Tambole président, un grand merci à toi. Un grand merci pe na maman Nabiso Gina Amatou, motema ya papa Aaron Amatou, le prince de Dubaï. Un coup de chapeau na bino sans oublier du passe à nanga Amelia Moeba, la private de Orlando Domingos. Réal Sorozali l'engagement qu'on a fungolé langa pote plateau nanga bande ko ba mon invité na bango. Bonjour Karine Yamado. Bonjour Saratola. Bonjour na babone nyonso ya Saratola. Esala nga bien makasi. Karine Yamado. Karine Yamado.
Bien, goût. Bonne santé. Santé très bien. Musala. Kitoko. Aïkende bien. Boni makambo, famille. Famille eza bien. Je profite ya kopesa mwana nga mbote. Quand on dit Watukula Mbote, ma fille chérie, la fille des mamans, la princesse des mamans. La princesse des mamans, l'amour des mamans. Elle est tous pour sa maman donc en fait. Apesi Bambote Belé et famille nanga eza bien. Apesi maman nanga Francine Nyungaka Bongo Mbote et à papa Watukula Bambote Belé, à famille Ngongo Mobimba Bambote Belé et famille Kabongo Mobimba Bambote Belé donc et na papa pe Bambote Belé donc. Pardon, nga banda nanga commentaire sikote. Karine Yamado. Oza mutatribe avant to kota na biographie na Karine Yamado aza Swahili Luba. Oza Mswahili. Aza Papa nde Mswahili. Papa nanga aza Mwemba donc aza Mswahili et maman nanga aza Mulubakati donc Baluba aza mélangé. Donc oza mélangé donc oza aza pe belge donc mambo belé kaka. Yango pe par rapport à la teinture. Oza ba kota maman. Nazwa mingi kota maman. OK. Siko vrai nom na yo ezaka nani? Kombo nanga Ngongo Kapinga Karine. OK, donc Karine eza kombo na yo. Karine kombo nanga. Yamado wana eza surnom. Surnom o babakisela na babakisela na musala. Ah OK, d'accord. Ozora surnom ndé. En tout cas vraiment j'ai dit merci na Muto Abimisanga. Et j'ai que Betox 207 yemta sala. Oui, yemta sala ke Karine Yamado azala oazalelo. Et je pense que Nzamba sala ka makambo à travers batou. Parce que na kokai ko utaka nda kuna biso te na yemba mona YouTube non. Faki na yebope. Ouais, fena le kaka na canal a mutu moko boye pour nazala Karine Yamado. OK. Nazala jouer na kombo Babel et to sara film mona titre et bana kutute yo kana pété. Babel. To sara film mona titre ya Yamado Air Fabrica Sabimisi Njembu. Et na binaka baton son dobe Yamado donc tikala pe bongo et tikali pe Yamado. Ouais. OK, merci beaucoup vraiment Karine. Avant tokota na kati vraiment ya actualité na biso et koza malamu mingi to sur la moquée sur ta biographie, c'est très important pour un artiste surtout. Oui. Pour les canaux émission, ko pesaka toujours biographie na parce que du jour au jour toko bakisa babonné, toko bakisa ba to asika na ba ba yebité en fait biographie te ba mona raoka sur scène. Karine Yamado mwana ya papa na bango na mama na bango. Oui, Karine Yamado né à Kalemi premièrement. Moi na papa nae na maman nae. OK. Donc, en fait, mère de combien d'enfants? Une fille, ta princesse? J'ai seulement une seule fille. Ta princesse? Oui, ma princesse. Moi Mutungisi. Ma joie en fait. En tout cas ça kitoko comme on a star parce que beaucoup ma star hein, comme on a star azo beta tolo kabota sana mwana na ye parce que moi na pas ali pamboli asa ke sengwa mwasi. Oui. Et na parcours na yo na kati ya biographie na yo Karine atanga wapi asala école humanité na ye wapi? OK. Karine Yamado azwa diplôme d'état na Mapeza. Mapeza eza wapi? Na Kimbangu. Kimbangu. Ngaza mona Kimbangu. OK. Donc naza pena. Ebele baboya ba commune na bango hein? Non, non boya commune nga pourquoi nga na koli kuna en fait. J'avais l'âge de 5 ans. Vraiment. Et tolongwe ma Mobutu toye. J'avais l'âge de 5 ans. Donc en fait, naza mona Kimbangu na koli na Kimbangu et puis koko nga ya mwasi tante na ya pese le pango na Kimbangu donc eze sika oyo et comme aloko a refuge ba parents na donc biso to bana Kimbangu donc ko wanga ngo jamais atam ko moko. OK. Donc oza no mwana Kimbangu donc comme na kalamu quoi na super diplôme na Kimbangu. Au super diplôme na Kimbangu. OK, en tout cas et ça rondenge ni soki lelo ozomitala na TV. Vandit ndeza la gaye mo téléphone ba okuta na nzonzi mo yo mo so zo mitala. En fait Sarah elo mona koloba biso to botami na famille moko oezake bozana en fait na yeba ki pas cité ya papa nanga ku faire na onte.
nandimaka pete qu'un jour tokola la place moko boye bozangi pe dra ozipa. OK. Nandima te. OK. Mais yaka ko arrivé er papa akufi, famille papa ba sundoli bino, Vraiment. batiki bino ndengwana et maman azaki musika nanga na loboko pe déjà une émission et j'avais déjà 8 ans, 8 je ans. pense. OK. Maman donc maman a en fait maman azaki musika et ezaki vraiment pas si yake bozo kola bozangi mutu ya soutenir bino en fait. Ezate que famille papa baza ba pauvre non, nga bakoko nanga baza ba magistrat, nana bakoko nanga baza ba ministre, nana bakoko nanga baza ba directeur a minene. Donc en fait batika ebiso, nga ki na koko nanga zaki conseiller principal ya président président Kabila le père au Koufa en fait. Koko nanga mbala zaki conseiller principal na donc conseiller principal né a confiance ezaki koko nanga mobile. Mais to komaki na ba niveau moya ke bato ba sundola bino bato batika bino en fait to komaki délaissé quoi, abandonné. donc bozana supporter bozana mutu ya ko soutenir bino te. Donc botikala bongo vraiment et lelo ta na mitala na télévision na loba chaque fois na uta musika donc et vérité ebikanga moko na uta musika makasi elelo nzamba salanga abimisanga apesanga forme nzamba pesanga valeur et nzambe lelo asalelanga makamo boye oyo na kokanisa na mokilité et lelo na yebana monde entier. Donc ata bato bako ignorer mais mutu so va na kwena wa ignorer aza na lo baneti aza neti fiti quoi. Parce que na yebana monde entier na zo rappel ya monde entier. Yana ba ni mom suku tue benga na tuna omboka nini. Mais ka mutu totalaka yo mama tolingaka yo. Donc en fait mona ngo na talaka dimension ya nzambe wana na bité papa akomisanga na suka. Akomisanga na suka en fait et ça la ranga bien moko il y a des fois avant d'appel boy likola mbeto na chambre ma mi soupe kiti. Mais tellement que ça marambo nzambe na na choité. En tout cas merci beaucoup Karine, très bien répondu. Donc oza parmi bana o bazala délaissé na famille. Oh makasi. O bazala abandonné. Ngalo baka histoire na ngam ko ngo beta ngo penda bona zwele ngo tana TV to ko sata 2 jours ata 3 jours na lo baka. Donc on avait expliqué kana expliquer lelo na expliquer lobi na expliquer lelo na expliquer lobi. Ozala choqué nango. Makasi po anite. Et comme la coupe ba maman mo boye o vandi image wana ezongelio o lelipe. Ça na ebisio et arrivera moment moko boye na vandi nga moko ma miso kitinga surtout na tala sumona nga na okaka en fait na mona on dit bakselinga makasi on dit pesinga. Donc je sais na linga ko expliquer likambo te na linga ngote pour échokanga makasi puis quand na lo likolo bon ko risquer pe na la libienté na sepela na ngote en fait. Donc na za fi moko ba mauvais souvenir et ça vraiment ba mauvais souvenir na za na ba mauvais souvenir ya makasi ya mabe makasi côté famille surtout mingi na famille à papa na za vraiment na ba mauvais souvenir ya makasi. Vous allez victime à viol non non hein mais ba mauvais souvenir ezaka ndenge abandon konyo ba mauvais souvenir ya makasi je te dis ya makasi tango lo ba ya makasi poto ebi bato ebele bazaka na ba mauvais souvenir ya makasi mingi ezaka bato ba faire partie na viol parce que tango zoloba eza na makambo mo esala opasi lelo to ebi ke soko moni mutazo regretter ba réalité ya pasi na famille na omona ka ezaka na ko pasi po famille tango rejetanga na kutana na bato mo ba violaranga sko ya eza violté non toza na ba choc moko o eza ke en fait na loba lelo nzamba salanga mwasi esengo nzamba pesanga esengo nzamba consolanga nzamba pesanga makasi nzamba pesanga espoir nzamba komisanga onaza donc namonaka yana ba makamususu ko loba pe boye bato mo balamuki lobi na tongo ba mususu basali ba crise côté baza yana makamususu po ko loba boye bato ba ba crise bata famille non loba na famille à papa eza na makamususu ko loba pe boye esali ke bato mususu bakanga binemi ba solate mais
nakumisa nzambe ya famille ouais. Donc c'est pas important ya lobo na télévision ouais. Mais naza mwana moko na koli na ba regret ya na moramusu na gira na vina na biye na société to so la rateti na kufa. Mais tant koli parole de Dieu o yebi nzambe alors et au salake romo tchana se to so la tête to kutana te to sekate en ezana ngote na problème note na ndako no po mona ngate mwana nga pa yate. Mais na mukuse kaka to na ba distance na matanga to kutana na ba feti to kutana ya famille parce que naza mona na kola kana na ba shoka makasi na kola na ba shoka makasi makamba mabele ka trop en fait ya papa kufaki oui ya papa kufaki izaki pena mabe babengana ibino ya papa kufi babengana ibino bozanga kesika ovanda botelengana ki olala na babalaba netinga na histoire na nga ya vie nga na lala pepa batu. Bon, en fait, ngai na zangaki place ya ovanda te premièrement parce que le panga ba papa ezalaki et aki kosala ke tantanga en fait mutabanda na oboko langa liboso tantanga potantanga mo mutabanda oboko langa tango voyager ba ke kisanga ni imitation na mobile ne à l'époque sera Mobutu tante nanga mususu aboyi abi oyo okay na ende yekuta mwana biso te pongo azaki bana kulutu ya bana papa kulutu ya ba papa abiso. En fait papa nanga banda voyager trop et puis papa nanga ba kamada ba niwa ba kamada ba ya ba Saddam bana Mobutu papa nanga za ba kamada ba parce que koko nanga mbala za colonel donc et puis et ko sala maké vu que tante nanga na aboyaka ko memanga tikanga siko na maboka tante nanga na mususu. Alors mtabokola kinga yaki tante nanga wana bokola yanga tina ba âge ba 8 ans. Voilà maman tikali na Kalemi. Non, maman tikali na Kalemi te maman zaki elle faisait aussi sa vie. OK. En fait, na kondana vraiment maman lisusu te elle na koli na comprendre vie na zwa ta en condamné te parce que tant yepe balobaka mokonza mboka liaka nyama litoyi moko te. Parce que bango tout apparemment na papa na maman on dirait batika kiosko na katikati tante. Oui, papa azaki papa zani moi mobile. Moi déjà s'occuper na moi na te. Moi mba s'occuper na moi na te. Faki maman a gardé alors ma mère était très belle. Vraiment. Alaki pembe makasi. Abanda c'est la paix pour jeunesse. Alors nazaki na mutu ya ko encadrer ngate na na choix te fona vendre patente na ngana. OK. Et na vendre des patentes nga alors c'est là où na yoka ki mokili ndenge za moto. Tu vois, donc c'est pas vraiment important en fait, ça me choque quand je parle de ça. Et puis ça n'a pas si mais nzambe wana consolant nga pesa nga kimia. Je suis responsable. Je suis responsable aujourd'hui et nana mwana nga pesa nga sengo. En fait atana siliki sur la monnaie, je suis joyeuse. Donc c'est ça. C'est un peu ça. En fait, je salue Pasteur Béni et arrivaka tant on a pas dit qu'on a théâtre dans quartier. Finalement moi sali go pas théâtre au take pas sobe longo pas sobe. Wala saka pas tant toi. Té, on a ce qu'on a pas ya koko nanga et papa on a papa de ya kufi et tout. Donc malgré ça on souffrait toujours. Et pour moi on t'okete mais la famille tenga nga babota nga moko. Mais nazana ba demi-sœur. Côté papa, côté papa, côté maman donc on a babota nkanga moko. Mais nalinga baliki na makasi. Nalinga ba makasi parce que ngandelene. OK. Ya moi nalinga ba makasi enfin parce que baza baleki nanga baza nyonso pona nga naza famille mususu te pa bango donc papa botaki maman pas botaki pas maman toza 6 et pas papa toza 3 oza 9 leki donc naza lokwa na 8 leki donc naza lokwa na 8 leki et nalinga bango et na sepela na bango makasi en fait donc baza nyonso pona nga et lelo na yebisa maman abiso na ya muso na vana maman tozo seka na yesa kenga maman okompe na famille nzamba salo grâce ozaki yo mo po maman abiso pe babota ye moko donc kalandi sika lokolo oya yango ba bien landaka maman babota ye moko akola pe na famille papa na akola pe na famille papa te na famille maman te donc c'est ça
maman abota ye moko te na ningi na moi no répéter histoire na te te a répéter en fait na saka na makasi na ngamoko na kokate mutu o asala ke bato bakoka makambo ezaka nzambe alors na sala effort wana yo laksa mwana nganzela nzambe no na yebisa yelobi kutu na bututa na ogangele na yebisi vie na biso mibale ezaka nzambe na yebisi tito vivre bo aka nzambe kobota manu miracle kokola no miracle makamno nyonso ya vie eza miracle alors soki to persévérer na kati ya prière te to na mutu o akoki kosala biso te apa nzambe na yebisa ki yango lobi donc banda ko expliquer biso nini esalaki ke olongwa siko na kati ya souffrance. Bon, en fait, nini esalaki ke na longo na kati ya souffrance nga penza nakenda voyager kana kenda mbanza Congo et puis yaka osala ke mama leki nanga yete mutakoli sanga bon simbaka te toyoka nanga pété na famille ya maman et zaki première fois bazwanga po babokola nga bavana nga bango bato bafutela Minerval ozwa diplôme non koko nanga mwasi côté maman papa côté papa et banda sama ke biso tondo teka na wenza yolo bandunda en fait donc faut boire carte oui ozwa tekela koko non pondu côté ka pondu ndunda ngai na ebo kanga ngo makasi suna kangi ana bato bakanga na wenze bakosa ya solo toteka makasi ebokolanga makasi efutelanga classe ndunda ngai pondu ebokolanga makasi tosuka nanu mwa wana muke bato baotala osikoyo o bamenimizaka musala nyonso ke bango bateka ndunda famille moko boye bateka bamatembele okopesa bango parole nini ya oyo ekoki koreconforter bango en fait nalobelo moko naloba koteka ndunda to koteka pondu to koteka matembele et signifie te ke bango nde baza bato oyo bakufa pauvre non parce que eza na ebele bateka bandunda lelo baza base bakonzi alors na kati ya parcours ya vie ya mutu ezalaka kaka mutu alimekaka akomi beta pa luka moya kosan sortir na vie biso nyonso na kati ya mokili oyo mutu na mutu aza na histoire na ye eza na mutu mosusu aexplike histoire ya vie na ye olobi nga kuna teka makala na bien ye mpe nateka likaya bwakisalaki ndeki il faut basomba ta mosusu likaya moko atambusa yango mpo bazwa bénéfice epesa bango fufu ya olia alors nga na néglige ya mutu te nga mpe na néglige ya mutu te nga nasaka effort ya olinga bato nyonso en fait eza kaka youtube oyo nde ekomosaka tokomi koevite bato nga mpe na ye koyekola mabe ezalaka na mokili na kati ya youtube parce que na ye okutana na baproblème mosusu oyo nakutana na kati ya youtube te tokoma kose méfier na bato mais c'est pas dit ke yango epekisanga kosunga bato te koteka ndunda koteka pondu lelo naza oyo naza so epe na bina teka ona oteka lisusu po yaka mpe na bénéfice ya makasi yana bamama batiaka babasa bandunda aoteka ndunda teki pondu na pokwa mwa ne pa lesoso bino batambongo mpe bolia yango te oui yaka na bénéfice non Samuel non Samuel na ngamo boy na bandal na bando tekango oui ngando teka na bafufu ya bikolo wana yo moya po nini te taka siko ya mado teka fufu muto aboy osomba te ba osomba apana na pota ya fufu obi ke fufu bo mambongo te fufu bo mambongo te so sombisa ka fufu wana bénéfice ya makasi ko somba pe bassin musu ya fufu zo lengo bénéfice mususu eloko ya na bénéfice te ya masango masango ya na bénéfice te mais fufu ya na bénéfice à 100% atata bato balamba na malewa tuna ye na malewa elo nini pesa ya bénéfice makasi oyebiso esa fufu ozomona ebele babokola bango na bambonga mapa mama bango akenda kozwa mapa mungwa mama bango tiaka basa mungwa na gambela na obela ka mungwa yango 100 francs 200 bato bazo somba ozo comprendre alors toza ebele otokoli na ba difficulté bato bakoli na bomengo na sengo ba mke sur 100% bakoza ta 10 mais 90% biso nyonso tokola na kati ya souffrance to saka ignorance te tam so fandi place mo bo commenter tata ofingi mutu mais yena makamusu oyo ofingela mutu otali bo se retrouver na kati ko commenter na ote tchata ba kere to koloba pete ou bien fanda ka kimia talaka image je te dis ebele to souffra ebele
nga ena bato musu na sola na bango benga libanda mboka bo azo expliquer ba problème ne na mitala pe nga bi a consoler nga te tam su ya zo sola na nga ebika ke azo sanga ba problème ne ponga la consoler nzoka yenda consoler nga ozo mona tanga pesi nga consolation nga bi nga bien ko te apenga makasi na bandi suko bunda nga nateka ndunda nateka pondu biso zaki kona biso zaki na mesa ta 5 mesa bakanga isika moko so to tandi sorte nyonso ndunda to balu donc ndunda biso banda baluka boye na kapela wana mesa na biso ndunda banda baluka boye so ki pe boteki na kati bomoni esila te botiena maboko boke welisa libanda bon oui nakola bongo félicitations parce que tango souffrance eleka makasi koko ayaki omona bi ana eloko osate ana eloko osate potangisa biso on était beaucoup naki nga moko te na batante na nga kutu mosusu na batante na nga bao bazalaki ya suka ya bapapa ya biso amonaki ke poko na biso banda koko na biso mbala kufatikala mpe ozombali te donc ka nde koko na biso akufaka bongo atikala mpe bongo et on avait beaucoup souffrir mais nzambe alongola biso leo na pasi nzambe aracheta biso nzambe apesa biso kimia aza envie aza envie c'est le bénéfice so quand on bien te ebomi mbo kala ndunda nde eza nini omoni ba nde tolobaka omoni nde balonaka ndunda te hectare bola bilanga wana oya ndunda babenga ngo mukala mukala matembele so sombi yangainga mukala pe yangainga mukala ndunda ekobimisa combien bon en fait neti na siko na oyeba su te mais soki neti babina kanga nabimisa mbongo na okanga naokanga mpo so oyebisinga ke mukala ndundo tosomaki par exemple 20 000 francs kanga obimisa na bénéfice na okanga naokanga bakanga ndunda na singa ya nini ti ya mbila ti banzeta mbila na nde bakangela ndunda nga asala yango nakokanga te parce que eza histoire à vie na mokolo osala documentaire mambo nyonso na osala ngo na kati eza histoire à vie na ngai yaya nauta musika papa kufi bwana supporte taka siko papa zaka na papa na ngai na mbongo ya kosakana te aki na mbongo mais papa kufa to sala boy on comprend siko bima ina pasi wana ndenge en fait nayaki obando voyager nazaka kambiste na bando kesomba bilamba na Brazza bomwana so bokei bokatisi bon c'était arrivé comment na bosani pe kale c'était arrivé comment na sala ndeni nakendaka mbanza kongo pa mama leki nanga nake mbanza kongo kota mama leki nanga feta botaka ba jumeau toke kuna yaka osalaki mama leki nanga abanda koteka ba téléphone yando yosoma ba téléphone na king aoteka kuna alors ngai isama ndeni kale te mobali mo alinganga na ngola mobali mo alinganga na ngola ndo benga 14 ans alingela na kishasa wa te na ngola ka kuna en fait siko mama leki nanga ba 14 ans donc moi na 14 ans en fait donc 14 ans donc na été sur nos prononçant bientôt mabe voilà en fait mobali na linganga siko ndo kabila ngambongo à travers mama leki nanga so apesi mama leki nanga apesi tam so 500 mama leki nanga pinga 200 so comme na moi muke moi na kekuta ne ezate mama leki nanga akosa keka akoya lobi na kete akoya lobi kuna na kete ka bongo mais to ko beba na pona mamba mbongo etuvo yako saki na bimiki shasa na ye tana ye non tana ye na kina chaînette ya babenga ni quartier ya qualité ya munene wana ya suka en fait na kima rapé ko kima pona mama leki nanga tondo yo kana te na kima ko kima na bimi na ye elo na bima na ya valeur ba bijou na ngabilo na nyonso etikala ka bon en fait elo na bima na ya valeur ya ka chaînette na ya kingo ya munene ana kishasa na teka ngombongo ebele en fait à l'époque nde aka osala ke na komi kambiste yo sala ke na komi kambiste na sombaka pe 207 ke to lukaka vite na koma kambiste ndo changer mbongo kana kwa na biso na sombi pe voiture na nga esa transport bon yeki na makambo ka eleke na kati yo sala ke na yo chité na kenda pe osomba bandembi na nzela ba Congo kolukaka vie na bite kamana mwa esinga mama omoni boye bandembi ezofuta so toke soma bandembi toteka toke tosombi bandembi to ya bon comme peut eba mbongo ngote na kokaki ngote ndé ko saki na komo katsa Brazza amoke somba bilamba na Brazza yepe kam tamemanga yepe kam tamemanga bokatsa na tongo na poko bozungi bokatsa na tongo na poko bozungi en fait dangi na choix te parce que na ndo luka vie
On est coïncidé déjà qu'il a déjà na ba place et pesa melanga kaka coïncidé qu'il a déjà na ba 18 ans. On a moi nanga déjà. Alors na comment ko luka makasi pona moi nanga parce que na banda ko mitala combien de fois j'ai souffrir et puis les loso na tiki moi nanga na kata souffrance. Ma fille aussi a comme le kwanga donc pas comme le kwanga te fos ko na bando bunda na luka vie. C'est là où on a banda luka vie pour na boko la moi nanga. Et na bota kamba mo na zo conscience. Donc moi no soit lié nga na uzana passe moi no soit leli nga na zo problème soit belina na osunga parce que nga na zo zemi mobala a idanga teke asunga nga sombila nga leta sela nga boy non. Donc depuis zemi 7 mois ti na bota ti mois nga lelo. Aibi kusha papa ta aibi anoko ta aibi tata moi site nga moko. Vous comprenez? Mais tangu moi nga tangu na bandi siko ko luka yo saki na yo ko na yo chite mo na bela makasi akota ka hôpital et puis na defisa ka babiloko bato kimanga na bambongo en fait et salaranga bien te puis na yo kende pa ya tonton mo tando tinda biloko na ba Chine on a Chine bato bakenda aka na Chine na mbongo ebele parce que tonton mo aina zandu ya banda otekelanga biloko na ndo teka ba sapata ba garçon ba polo ba body donc pas tonton na tonton na skanda pesa nga biloko so na pie mbongo ya penga biloko na prix de gros ya zandu yo teka na quartier abisinga ko kena brazate ngomso ya dinda na mai ko kenda te ya so baka atamsu jina 15 ya pio na 6.5 ce que ton yo pesa na 6.5 yo teki $15 et ça nga de bien ozo bénéfice alors ya ko sala ke batu babandaki ko defanga babiloko tant mona belanga makasa ko tanga na hôpital muto akolandela vraiment bambona nga azala ate alors comme ka so bafutio osombikisi bafutio osombibo na bo mwana pe yo saki na yo kwa na yo vanda na ndako na fa na ndako ya wana yo ko esanga binga na sa groupe nanga oya to bando sala c'est pas de problème wana ya yango ya quartier non ya quartier OK un jour pe la qui n'a participé à la répétition na bango c'était bien passé. Et oui, il paraît qu'il y a quelqu'un Angola. Papa gentil, comme on est en Hakim, mais on doit jouer dans combat papa gentil. Et au salakier, n'a pas dû tourner pas naé. Jour à tournage, bah tiens mon sous principal. Répétition, répétition là. Parce que tant film moi voyons un groupe à lingi film. Il faut que ça moi il y a nini ya tournage président la mbongo ta 26 bino bato bomona moi elo na groupe a expliquer bino bo epole président pose à sonité ko era film tournage on a pesi mo tournage c'est na pesi $70 à tournage yo tapé mbongo te pour moi sinon tu es principal na fini ba mo président na saimba mo groupe nanga ça na sala groupe ko na sala groupe danse ya manikina ya nini ya wana nini 2013 avant la côte na nzonzingi na umele pété na stetika kana zupe place à répétition au moni VIP et bon pourquoi les amis no groupe ni ngongo art drama et ça pour la chaîne non to bandi chaîne té okate ki tetika ka non bandi chaîne té pour to les gars la film mais na les gars la film té na joie té na chelika président libaya comme bango kutu na bango na biso c'est ya bango moi profiter les gars makasi bango ce que famille moi profiter les gars makasi par rapport na biso nga ce qu'on habite c'est que funa chele libaya na l'accès nga na moi si wa chaka tembe na moi cité donc nga sala ce que pour na sukise na l'accès que wa chaka tembe na moi cité taka pas biso to répéter na pas biso bata théâtre bon que répéter quoi sima bata manikina ali bosso non sali manikina na danse ndomboloko on a bet ça peu ba show on a salé marambu l'espace à 3 mois na frontal on sera la taza front matina suka ils sont sur la matin mutaleka te ya bana le kadana ba TV na mais ngai na frontal ke kapula la seke na moi assistant TV et bendi pe sali pe ke bango ba yo bundisa biso donc il est quand même là en fait histoire parcours moulai et un bon jour nous avons la place dans la mauvaise dans la coin dans la direction à Gambela terrasse moi vous avez bando yinda pe dans zupe wana to chepe terra to chepe groupe ya tournage et les kaka non na TVT et les kaka na TVT to ça premier tournage na biso et bimsa mama na bitumba na biso na groupe ya président quartier et so bitumba balanda biso babundisa biso bon nga comme na moi c'est na pe na ba relation na cheleka teti ba mbila pe ba
na ndenge ezalelaka basoda mpe baye bakangi bato indi ekompe ya bapardon ti eleki nango eleki 2 semaines un bon jour tobanda otourne namoni nani Jericho Betox 207 nanu toleki na TV te film ekutu tosali tosisi te nayebi yo tala la vie appartient au courageux po moto aloba bongo akosa te nayebi yo la vie appartient au courageux po ozwa na vie faut ozala courageuse courageux soki oza courageuse te oza courageux te ozwi nzoto tie na mibali yo ndo koyeba yana bato mosusu mpe bazwa nzoto na bango atia na mibali azwa vie yana motu mosusu mpe atie esimbi te yana motu mosusu atekini kaka pondu azwi mbongo esimbi avoyage mpe akendelango mpe bapoto parce que lelo mpe na kati ya bapoto tomona mpe bato mosusu te bato mama nga nateka ndundo elekelo te yana bato bautaka poto bayaka baosalisa bandunda baosalisa bandunda nga koko na nga moyo ya mobali cousine bakoko na biso mobali ne bango bando tutsa bapondo abatuti banini ke poto baketeka na poto elekelo te mama eza parcours à vie na vie ya mutu histoire ezala kaka soki wana histoire te c'est que wa bagarre te il faut histoire ezala poto ndima ko wa bagarre donc yakutana Jericho Betox na répétition nanga asengi biso ya excusez en tout cas vraiment zaka respect makasi excusez est-ce que nakoki ko sa émission mo à 2 minutes comme bwana era pause te problème te to sali jour on a ebana lata collant rouge na body mo ya pembe likolo ya répétition en fait pour ce bana ba yo peut faut répéter au longoli pe bilamba o lati pe teni na répéter na bana nga naki na groupe munene naki na bane belé sans TV bane belé kaka te naki nga mbanga te nga gentillesse na nga kaka nde sala ke bana baya pour ce ba sison to kitinda balambi tala nzunga fufa munene ma famille pondo atalika ba ko chocha kaka yaya ta souffrance ezali ezana bana musu tia ye bongo banda tongo aliete aozela ka balamba fufu wana poalia alors na comprenez le mot que ba sacrifice on a ça na passé ya nzamba komisinga onazalilo donc asengi biso pe ba tourner mission ba sisa tunga on répète ngabi groupe no ngabi ya ngabi yo bien mais biso toza ba youtubers toza ba youtuber ngabi yo saka la youtube abi ngabi youtube ondeni abina oyebi youtube tenga na yemengo te oza na telefone na facebook tenga bite naza nango akoti na facebook alakisinga sikoyo youtube ngabi abi tosala émission mono oza bolataka elo amukuse tosala télé réalité moyo ozoya biso tozwa yo tofilme yo etout epesa pena makambo otalama ngabi bon merci nayeba émission na ngana nakangaka suki ya mpunda ya rouge bosala ngope tosala nalata pene lo amukuse tasko nde naza nalati lo amukuse ati bendo ka mkie émission kota ya telefone panzana ti mutu nyonso obenga uti wapi wana kutu telefone panzana yana bien te tonton mon boy a dérangé na ba poto ka kuno je vais t'envoyer l'argent et tout et na kipa na été toto osala siko ya mado nde place siko makambo yaka epesanga makambo na ebiso tito osala émission ya mado tito osala théâtre ya mado na lala nzala nani loko lia te kombe bandana na famille na ngamoko mais yo ça film à succès ya tikako kombe banda na famille na ngamoko na obunsanga olamuki bana tongo wana 100 francs te wana 50 francs te eloko ya te OK tournage à succès na ke tournage na eba pete ke ça succès donc na ebisio et o ça ke ya na bunda bitumba mona vie tatika mondo monga boye kumsa nzambe po géri batu balobaka batu bafingaka mona seka batu baseka batu makasi ndeka balobaka to babosa na source te mona ta fleuve Congo na source nango fleuve yana place banda po koma munene ndenge wana alors ngata na tala makamusu na vina tala ka grandeur nzambe na tala ngabite bayebi ndete mutu musu akosala yo abimisi yo afasone yo batu bamoni batu basepeli na yo meta musu ye mo makambo esimbi te donc ye jéri abimisanga moko te mais naza la seule on andimaki na TV vous comprenez toza ebele lelo so basomba mituka eza cause ya Jericho Betox
akena western mwasi atielie 2000 3000 eza cause à gérer mais belé bandima yango te alors nga te manga na ndima yango nzamba kausa nga te nga na ndima yango po garçon na ayeba nga te ayaka ne osala émission po nga itala lipamboli po nga na bonga faki ya osala émission na leka na canal na ye asala film ya mado achanga nga na jouer principal po nazala o nazalelo ta degré et puis nayebi ki ata tomona na te tokuta na te mais kane naza reconnaissante nzamba azopambulanga et puis apambula ye parce que yaya nauti musika tala nauti nayebi sio pardon banzube moko don osanti bayeke tubi otombo lokolo mota mwana lokolo moko don oyeba ndeni ya osala te nayebi sio omona ndenge ya osala te yana makambo mosusu ata bemission mosusu navandaka boye na créé yango bato mpe batali bato bafélicité nazongi nga mona chambre nafukami na solo na nzambe nayesi nzambe omoni mambo elekani kuna mpo ngai mona solo na nzambe lokola camarade taka na mbeto naso nalala na classe ya bakusin nayesi nzambe lala nga na olala koto monsieur moto ayebi te aloba fia nalala na mibali ya kosakana te na classe ake mpena na tie ebonga nzambe lala awa nga lala na koto so ye nalembi position nazwi bakusin nazongisi yango boye ta mosala nasala nazongisi bakusin nanga boye après na tie kuna biso nzambe lala siko koto nga lala nanga koto nauti mosika moyo ya osakana te me nzambe temaka aza nzambe abolingo et puis na étoile na bagarère na obunda nga pena bafana nga bayebake na souffra na bundaka pena mpo na vie et puis so na bilikambo na nga na osala esimba il faut esimba esimba te na lamu na to na bino osala elo boye esimba te makambo na nga esimba soki na confie nzambe et puis na confiaka ye toujours nazwaka réponse toujours nazwaka réponse donc mama nauti mosika. Merci beaucoup. Biographie à Karina Ngwana nde ntango olongwaki wana le succès wana nde bakopa banzonzi nayebi sio succès eya na ndenge ya kosakana te succès eya na ndenge ya kosakana te na ndenge ya kosakana te succès eya nayebi sio naza na succès na ndenge ya kosakana te naye kokota nzonzinga alors mutu tu asepela na nga ya madote ya madote ya madote ya madote balingana mamba bagroupe te nata bana na nga nayebisa bango kanga biya na minute oyo na temps oluka vie oseki yaya nazoluka vie chacun portera sa propre charge wana ontanya mabedi nayesi bao yaya nazoluka vie wandimi alanda nga todusola todusoli amoni akokoka te atika ye na nzela na mpe na te akokumba bikumbakumba te nga moko ntela mpo mosala ngo mpe nakanaki yango te donc oyo naosalaka yana naoka affrontement na affronte motu moko boye nalakise kaka ke aye eloko te mais epesamela nga yaya ocomprendre bango batikala na bango je pense que bamosusu bazaza na bagroupe mosusu nga na vivaka na nzonzingi na YouTube na nga osala ndeni siko mpona oaméliorer travail na parce que ovivaka na nzonzingi orépétaka ndeni en fait nga na répétaka na nga na ndako il y a des fois je parle beaucoup à la maison tamosu na oloba na osesa bango baje tozosolola ya mona siliki mami ochange biso fasi boye lelo boye ndeni lelo journal oyeka bonga na otravaille na nga journal monio soki journal kanda na ye biso eza kanda ya ozozwa bayana oyo kokosupporte te oka en tout cas pena lelo alamuki mabe lelo pena aza bien te lelo pena tozocomprendre te nga bongo mais na otravaille na nga ntango bato batretaka o Karine Ndumba Karine alataka biloko ya mikuse Karine fille akisi dernièrement babi Karine amema bamama bato na ndako anganga basi ya poto bakekanga mibali na kisi ntango eyelako babiloko premièrement na oloba neti eloko moko neti mobali na nga linga nao te na répondre na eloko mais ezaka important yana makambo mosusu kotika eleka te ata après quelques jours ata après bane fu kolobaka naloba ngo na lelo Karine fille akisi zolanga mnda Karine ngaloba ngo répondre ngo te ma oloba ngo na Karine fille akisi Karine mwasi Ndumba
Même basi abata mabala na poto la kisa bango ndako nganga. Ah bon? Chassa na gambela. Pour bakanga mibali. Premièrement, elo mona loba na yebi yote. Na mona yote. To sala ki camarade te. Dans les vides kaka o benginga. Nga na yebi siyo. O moni kutu ndeza boye. Maman moi a traité ka boye keno ke ko traiter na ye. C'est du mensonge directement. Po muto na ko mema bongo se to ba master pena to solo la kala moni pena ka suki. Habite na bimsa prise à suka. Mama tala boye. Soki nga moko kutu na sala ngo te. Na kenda rate pona kende papa mama mo ba kangila nga. Bongo na ko mema yo pona zo bango. Na ko mema yo po atilenga $1 million na compte. Atilenga mbongo alobi na nga to kende. Yaya eloba na ngoma mulopa alobi ekenge fe l'homme. Nde toza bobiso soto yebi ke na ba fanatiko ba benga biso kuma benga biso pona ba piège. Ba piège. Nga Karine nde na vandi boye. Mutu mo abengi nga po ayebisanga ke mwana nga za problème boye. Mobali na nga boye na boye no yeso ke luka famille na ota. Et puis bino bato bobenga bato soit disant benga kinga. Ozangi famille ba camarade okolana bango ozangi bango. Ba camarade ozana ba ami d'enfance no bazate. Bazali. Ba oyo gardana bango ba secret bando kenda poto okana bato gardana bango secrété. Batongo yo moni bango katon Karine na YouTube. Ah bon? Je na fia kisi j'accepte. Nga na fia kisi makasi. Ponga ngala leki ngala bango. Ngala leki ya bango. Karine a fia kisi makasi. Moni ngala nga leki ya bango. Ngala nga zanga lisumu. Ana lisumu ta sumu kate. Ngala nga. Ba bango ya batama sumu balinga masi tongo midi poko. Ngala nga yebi nzoto mosita yebi lisumu te. Siko yebi sanga. Une fois na yebi silika mbo yo kanga, eloko sala batandingo neza complexe. Amoni ke Karine a kitoko, amoni ke Karine na taille bien, amoni ke Karine la tara bien, amoni ke Karine a goût, ayebi ba sacrifice na sala na passé na ngate pona koma lelo Karine ya mado. Nzoko tekala bandunda. Mais ye alinga de tout vie na ngala YouTube alobake batinda kingai Karine apesa kinga mutu. Mutabakisi. Que fala que ça mutu ano. Bibala batu makambo. Mamba bibali kutu rien à voir avec eux. Mamba mbelo kina mbala poto. Est-ce que nga super femme ko le kabasi on samokili? Pour mi bali ka fo bali nganga. Je suis pas super. Naza ba défaut nga je mes qualités aussi. Ce mobala linginga. Izali sumute mais na otuna yo papa a tiozoya. Oza moi cité, otena na moi cité to tikala ba camarade. Pourquoi? Parce que naza na posa. Nazala bien. Fona tuna papa ozolinga oza moi cité te naza na moi cité bino bo divorce kaka. Bino bo divorce na yo kate mutapota lobi na mwasi na ndaku mikolo toza ba problème bango ba divorce aka to divorce ki naza père de 3 enfants to divorce ki na père de 2 enfants to divorce ki bango za aka ndengwana mais le roi mwasi ce mobile a dérangé nga ye te mais ye na mono ndete OK bien oza mwasi te maman na mwasi te est-ce que nga na nzambe na yeba ki mobile na mwasi na ndaku Nazanzambete. Et ça n'a pas l'air comme ça, ça là tant que na YouTube, vous comprenez parce que Mibala poto le kuta pele kaki. Alors on était obligé d'accepter aussi. Parce que quand la fin na bo mobile il est beau, il est très calme, na so sanga bien so consoler nga maman ata yo mo kata ko balobi to zaka ba santo ango. Mais je ne savais pas. Et tant que comprendre Mibali ango. Ata dérangé, c'est bon, OK, merci mais comme on s'est marié, en tout cas merci beaucoup. Suki wana lelo nzamba salanga pe grâce à bandenge mususu apesanga pe yanga moko nyonso makambo vie des choses bon on a âge na nga boye na kitoko nyonso na ngona zwa te ata ye musupe ka système bakosa ka kosa bon soki azokosa nga wana nde na yebite mais moi pour moi je sais que il est là, il est présent. Oh nga na yebika ya wana ona simba na mutuna nga. Et puis par rapport na tali pe abalate azape na afiança pe mutu na poto te atikala pe ko ça mutu je t'aime tu m'aimes te na poto po be on atika poto obi afiança pe mutu na poto te te akoza ni pe na kishasa ba to ngona ngatila ba Facebook dernièrement na tele même mariage mo ababala ni sur WhatsApp
alinga mbala poto mbala yo bale sur WhatsApp aza ni comédien ni journaliste aza ni muta média balinga na mobile na kata groupe à WhatsApp et bimi et komi libanda c'était pourquoi parce que destiné na yaki kuna eye Kishasa comme par ozala atam so palinga na poto comme par ozala na poto tam so palinga na Kishasa donc ils ont un sens wana. En tout cas merci Karine Tokomi na suka vraiment émission na biso mais na ko le kaote sana tu na oli kamba liste quand même oyebi histoire à liste nini liste babimisa liste ya ba comédien ou babimaka entre bango oui nebi makambango naebi siko c'est que tala on a appelé liste quand même namona na Facebook namona bon est-ce que tango mimona ina kati ya liste ça ki onde ya ona lobi awat soki mutu a classé nga na gérer ça ngage ke etali bango etali ngate nga o eza important na yebi ke soki naza lelo c'est comme tox nzambe na nga asala na canal na ye po ye amona nga nazala ya mado lelo donc naza mwasine nazala kizengi nazala soki nani sana ngage ke nga moko batu balingaka ko interpréter mabe nazaki na cordon nga to banda travailler ne awa comme ka bala mwasina mbali tango mwasi na yepe kuna yoki ye mtafuta kanda ye mtasala makamnyoso asoki décision bien au travail na nga souté on comprend mais ana banda travailler na to banda samsa kitoko rien à voir bolingo to ba master mais et comme nini baka mwasina mbali donc ya mado so sali relation na moi mobali ali sou so pe to comme kanga mano trop benga biso ba lesbienne oyebite oh soki ka toseki camarade ka toposte lelo lobi toposte lobi kuna sara tola na Karine ya mado bakoma monde ngo eza ndenge wana en fait nga na baya makambo wana na baya yango donc nakoma sa vie na nga elongo na esaka mobali na esaki ezala na nerf solide supporter nga kaka so to surmonter ka makambo YouTube si li toza na biso na kimia po biso mbaye tosekaka chaque jour tozaka bien problème ya kaka na YouTube batu bayaka balobi babibaki asalaki mutu paka ngaki mutu na preuve azate mais zaka balobaki basalaki en fait babelobi neti nga batu makambo batu baloba na considérer na nga ngote rien à voir na betaki on kara na tana ngote et soki lelo esali ke batu balinga na théâtre neti ngai batu mi balinga na kepekisa mo poani est-ce que ya problème nanga problème nanga te lelo beti sona Diego bulinga na kala batu bayebaki te mais tant batu bamonika nduma akelinga babala kota kaka o comprendre mais nzoka ya bolingo moko yaki kala peut-être pe na batu mususu bazaka na théâtre balinganaka mais bazaka ne temps wana te bakozwa temps wana mbamo pou ebeti flamme et comme nini ke balinganaki basaki bamatiaki bakitsaki mabe eza parce que so tozosala ba aventure na kati ya bakouple yango ya bata maboki yango nde mabe mais soki tomemi na biso yango tisuka nde yo na paya Diego bokenda mabe te lisumu te bongo destina mutu ayebi yango aza na bafan na biso bato mutu ayebi destina mutu aza te mutu ayebi destina na biso eza ka Nzambe alors Nzambe na temaka babengaki maître ya temps pe ya circonstance ye mutu ayebaka ndeni ya kosala makambo ya vie ya bato eza ka Nzambe eza kaka Nzambe yebisanga lelo soki lelo batu ndenge balobaka balinganaka bango na bango soki ndenge batu bazobalana na bango yo okekanga bango poani okanga bango poani lelo tomona baactrice banigérienne bazobalana na bango na bango non c'est parce que eza kaka epozelaka code moko boye pa mutu donc ozomonaka so na bino exprime makambo na oyoka na kati mokili etelemelanga mais so eza kende toza boye na ke tournage omoni kande eza boye so oyaki ke bato bazoka batournage ka totya ba 2000 kutu te 1500 kaka ya caché ebele babalana ibele banga babalana bangaki mwasi mo mutala na poto atindela nga boye mwasi mo sala nga boye mwasi mo apesa nga boye puis basaka balingana nga Karine ya mado pina to balana na yebi sûr même osala ngo te po nga pe na olinga te o comprendre te tomona ka tosuka na nzela mais so eza makambo eza sérieux je vais accepter soki naza na engagement te na kondima na s'engager pour na préparer avenir na nga yaya omoni na place okoma na si je savais de préférence kuto sa makambo motema etinda yo po sokomi na si je savais komi mabe tango okoma na si je savais eleki bala mike pe ba 14 ans pe bazoya ya mike bazoya
tant ba yaka mabe Encore biso batabinene to ya tozo nuna mbangu mikangela na okanga na obwe ngabe na okanga bwe na ba mibali bazonga ba mi kepso koma mikola mibali na ebisio en tout cas merci beaucoup ngabe na okanga bwe na ngabe yanga kala te nazo okanga bwe kanga bwe ya na kanga bwe na vanda pardon merci beaucoup oke na musika makasi oke na musika na kangi na obwe te so uniforme ya batu nyonso ba oyeba mais toza pressé parce que kingandi abala ki yo po bala ya libala eza na ba conséquences libala eza na ba stade mususu oleka na kati ya mariage soko se préparer te oko sitoko koti na kati bimi mbangu tabengani aza te donc alors pona ko s'engager ko koma na niveau wana il faut tout se comprendre bien faut tout se comprendre pena bien pour liboso ezalaka bolingani nanu ka famille bolingani nanu ka mwasi na mbali après tant famille ya ka famille comme biso lingi mwasi ote mwasi azabo ete mwasi akombo azabo quelque part so boza forte au mona kaka mais so boza bino fort bo surmonter ba problème en ensemble lelo ba couple musu ba kaboni parce que famille muteloba ba couple musu ba kaboni pour famille muteloba famille boy tina suka bana choite ba kaboni à perdre mwasi mo banda linga perdre mobile mo banda linga parce que famille lobby. Alors, on a le chaque fois, avant de s'engager au côté de la relation, il faut bien raisonner. Et pour nous, dans sa hypocrisie, na tombo kakape ya kosakanate nzamba salanga de grâce azabie. Nzamba salanga grâce azabie. Pour ce non tombo mo vandi nye ayoki tango tuno si sabino la pour ngito sola lobby. Pour ayebi ke so lobby erwana to zo mselo malonga te. Olali lobi na tonga bengi mbala suka kosaka boete yo mo vandi pena otete na sala mabe papa limisa mbasi mana osate bozo continuer bo tambola donc c'est pas facile mais il faut qu'à toujours qu'on se comprendre en fait. Merci beaucoup, c'était Karine Yamado star Nabiso, actrice Nabiso, après Sarah Biso pe bilingue en tout cas. Merci Nao Karine Yamado, nous respecter vraiment le principe de Sarah. Merci beaucoup. Et un grand merci à Bandekonios pour soutenir Bisso et puis au Bozo liker déjà Bozo commenter. Un mot de la fin pour te communiquer dans Souka. Karine Nabi que tu continuer au Salara émission parce que je pose ça à émission à concept moi à Kitoko également moi. Tu continuer quand on a rythme on a tous appelé deuxième volet à Karine Mokondi il y a Karine Yamado et que ça la biso vraiment bien Karine Yamado na invité sur un message moko au koki ko s'adresser na ba de konabino ba acteur na ba actrice et puis na moi ba dédicace na yo pour message ezaka ka en fait biso ba comédien tous aka na secret en fait ça fait trop mal ya mona makamu susu o bozo protéger mais ba tunsu bazo zongo bazo bimisa ngo libanda ça fait pas du bien. Et en tout cas, bonne guérison à Diamant Makila. Et Nzambe vraiment, Nzamba Lola, à sali grâce, ce qu'on sentait vraiment. Et Abima qui n'a commencé, ce qu'on a eu chambre. Donc, ils ont salé biso bien bakasi. Nasande. Camarade Nangate. Camarade Nangate. Camarade Nangate. La joie ne sogi 3 fois kaka. Camarade. Donc, en fait, dans le bar à chaque fois que tout ça vrai, dans le bar à chaque fois tout ça vrai, parce qu'on est toujours des gens, tout ça n'a pas problème, tout ça n'a pas place pour beaucoup, place pour tali na suki, mais n'angola nzambe alo la tema qui a protégé abatu la rabiso et conception toujours intelligence et sagesse. Ce qu'on s'est retrouvé vraiment na kananga dans le bar histoire vie nanga et amulai, attends manjo ça on film non si ça kate. Parce que histoire vie nanga ezamulai otolobaka ezaka po olobaka ndambu kako simbi kaka histoire eza vraiment mulai na ndenga osakana te. Donc ce qu'on s'est retrouvé na histoire biso oteka nyonso toteka nyonso yaya na makala oteka te poani mafuta mbila toteka nebi ke ko ba sija monkeri ya batu musunga so finga nzamba pambuli ngana esa ba nga chela ba ofrande finga na kita chelo ofrande kasi tena finga so finga na finga simbakisi na finga so finga na pesela ya ofrande na so na komba nzambe a finga ngana ba commentaire swanga na capturer kaka pour comme na finga asute na capturer kaka azu ofrande nga
Alexis pasteur na so moni fio afinga nga mabe eswinga na sali elo côté na yebiete na captura pe na photo ne bien na ici na l'action pasteur na biso na PC les offrandes mais ba conséquence ba problème surtout kuta na na vie yo quand ça ta mususu po oboya ki mona mobali moko boye yango conséquence na po finga mutu mo yebite mutu ana futela yo mbongo moko quelque part nzamba lola wana zo punir yo et vie na yo continuer ko beba tant to finga ka critique eza ko finga te ko finga ka mabe tala mutu mabe tala planta che nyama olakisaka nini imbécile olakisani tala makole konda nzamba sanga munene bwa pesinga basa munene fa pya ngasuma kola minene nangana za ndeni nangana za na formete fallait ka nzamba classer nga tayenga nga tayanga boy alors tay nanga monga mona sepela nango pour bato baloba na za ndumba peut-être déjà pour la corpulence nanga en fait na scène corpulence na scène alors corpulence nanga déjà donc au mato qui to betela nga libaku alors liboso na comprendre ngo te ana yo comprendre ngo j'ai compris que ezande nzamba salanga soki na okena zandu na biso ana beta bato bele mabaku na atana lati liputa na bimika na kwa veli nga soto bimina yo omwa kande bato bobele nga alors tana ki comprendre nga bi ezana onde boye ki pana nga ngote et puis na esa ba skiz na esa bato kelo mona kata ngona bwaka na choisir lo nzamba pesanga bato bele balukela ngo ba solution ba sa ba chirurgie et tout ena mutu mso nzamba pesa miso kitoko ya boye po azala boye ka misu kitoko lokwa chinoise po azabo batebele ba okele ba quartier awa ba bendi mais ngasi ko nzamba salanga grâce akelanga ndenge ye moko alinga salanga alors na pesela ngo pe ofana esa nzambe ka merci po à travers taille nanga ebimisanga à travers taille nanga na yebana à travers taille nanga naza o naza lelo donc quelque part nalanda pasteur mo aloba bi nzambe atielaka mutu na mutu eloko na nzoto oyo ekopambola ye un jour ngasko eloko esalanga mpona azala eya taille nanga taille nanga esalanga intelligence sans sagesse ya mokie oyo nzambe apesanga yebisanga siko lelo edoxi fille pauvre elete lelo taille nesala ye akoma millionnaire ana mbongo na ye okakoyena elo ni yo ti ozofinga ye ana mbongo ozomona donc c'est un peu ça donc toyaka mpona obetisa bino mabaku te toyaka juste osala mosala e nga nalinga mosala na nga makasi soki lelo eke permettre nzambe asali grâce ke na bali na otika na nga soki mobali na nga sepeli na tika so asepeli na tika ta bina nga continue na continue kitoko makasi bien ka mabeka eza nde so lati loka mokuse esa bien te mais na yo comprendre ke na nzoto na nga nalati loka mokuse loka mokuse te na sexy. Donc, de préférence, na journée blora milai, qui na journée loko ya mukuse. Alors, j'ai compris ça. Ils a tardé. Je vais seulement me rattraper pour et ça là vraiment ba fanatique na biso bien makasi. Donc, bonjour à tous les abeilles. Na linga abino et je vous aime beaucoup. Vous continuez à s'abonner massivement à Saratola TV. Et on est là, on va commencer toujours à parler ko solo la. Je pense que nga lo bara mingi ko solo la école saka mutu. Voilà. Lo binga pena yamba ki expérience belé chez yo. Merci beaucoup donc. C'est un peu ça. On peut consoler là. Na ebiso na yo na ebiso dia yo kutu bien. Nga mabe makasi ko se pe na rencontrer. Donc, merci beaucoup. Merci beaucoup, Karine Diamado. Merci beaucoup à tout le monde. Bino Batubolanda Ibiso, pour partager l'émission. Ceux qui bolingi Karine Nazonga Lisusu, beaucoup de commentaires, beaucoup de la biso, beaucoup de suggestions, la bino, beaucoup de remarques, la bino et ça la biso bien. Quant à moi, je vous dis au revoir, ciao, à la prochaine. Vous avez une entreprise, boutique, ONG, église, restaurant, chaîne de télévision, parti politique, école, université et autres. Et vous voulez que tout le monde soit au courant de vos activités avec Muntu Technology, nous avons une solution pour vous. Nous avons la capacité de vous rendre visible dans le monde entier. Nous allons créer pour vous un site internet, une application mobile Android, iOS, chaîne YouTube, une page professionnelle de tous les réseaux sociaux, sécurité informatique ainsi que le marketing digital. Et nous allons monétiser tous vos services afin de vous permettre de gagner de l'argent sur Internet.